Mbote ba maman, mbote ba papa. Bokolanda très bientôt émission nangai. Tolinga na biso na kati ya RD Congo Info. Tokolobela bolingo. Tokolobela bolingo na kati na biso bato. Mbote ba papa, mbote ba maman. Merci mingi ngawana esusu mamani. Na ba conseil nanga na pesaka ba conseil ya bolingo. Po mukili onyo sesama na bolingo. Bolingo muto ebongisaka nyonso. Oyo azangi bolingo akomona ne nzambe te. Oyo azangi bolingo akozwa na ye kimia te. Ngai mamani na ye lisusu. Na ye kosola susu na bino nde na misana na kosola na bino lero nyonso to. Na ye lelo na mission na ngai susu na sujet mususu. Sikoyo lelo oyo bolimbisanga na ye pona basemeki. Basemeki bandeko ya mibali. Ba mama. Soki yo bali. Semeki yo kanga. Yo babali yo. Okena ndako libala na yo. Weko kuvanda na libala na yo. Boti bana na yo. Bovandi na mbali no malamu. Ndeko no mobali. Akuta na mwasi. Balingani na mwasi wana. Babalani. Amemi ye na ndako na ye. Bavandi. Yo oza na ndako na yo. Ndeko na yo mobali pe aza na ndako na ye na mwasi na bala. Yo ko wuta te na ndako no ya ko contrôler ndeko na yo. Yo ko wuta te wuta na ndako no ya ko contrôler mwasi ndako na ya mwasi ndeko na yo. Tomona ka ba semeki mingi ba batela ka monoko te. Ba semeki mingi ba tsaka ba trouble na kati ya foyer ya bandeko na bango mibali. To yoka ba musicien ba yembango. Ba musicien ba yembango to yoka na mokili ba yemba. Ba musicien bo ba benga ba musicien ya mokili. Ndenge bato bakoma ko benga ba musicien ya mokili. Mais ba te ya biso mingi na banzembo na bango. Notamment ba kombo na ko kotanga te bo yebi bino moko. Ba yemba banzembo. Ba kufa ba msu ba tikala. Ba yemba banzembo pona ba semeki bandeko ya mibali. Balinga basa bandeko na bango te. Balinga ka basalila ka bango bazua. Bakoma lokola ba mbanda. Non. Moi ça ndeko na ko kuma mbanda na wote. Okoko sala concurrence na moi ça ndeko note. Pour yo okoko koma jamais moi si ya ndeko na mobali. Ndeko na mobali il faut abala moi si mususu atena ndako yo okoko koma jamais moi ça na e sala makate. Donc il faut respecter moi ça ndeko na yo. Na malam na mabe na kati ndako na bango etali yote. Yo kokene na ndako na bango ko contrôler makambo ezo leka na ndako na bango pour obenga na Afrique pour obanda koloba n'importe quoi pour bandeko ya mobali bandeko na bino bayina mwasi ya mondeko na bino. Non, on est un manque de bolingo. Ata olobi osambelaka. Ata olobi ozana ndenge nini wana eza kozanga bolingo. Pour olingo détruire. Pour plus les autres, Satan a ramené car ko détruire, ko dérober, ko tuer. Ayebi ne ko bongisa te. Wana ofungo di support. Obi ndoki azala mateka oyo azala maseke oyo abimisi na ayena butu po fino kingo. Ndoki ezali oyo alingi bonheur a muninga te. Oyo alingi ko tia malheur na vie ya muninga. Yona ndoki. Ndoki utaka na makanise pe yena munoko e koti na motema ebimi yena munoko ebimisi maloba. Non maman. Vous avez libala no, battez la libala no. Ndeko ne pas en libala, libala nena mwasi na ye tika ya vanda tranquille. Ou yuza na kati ndako na ye, ou ezole kana ndako na ye na mwasi na ye etali yote. Etali yote. Okukota kono kono tia désordre pourquoi? Soki ba panzani yo kozwani. Tu vas rendre ndeko na mobali malheureux. Surtout soki ba bota bana, surtout so mwasi wana azana bana. Na ndeko na mbali bana wana suko ba ozala yo kozwa bana na poko no ubokola bango pesa bango bolingwa oya mama na bango biye ko oleka mama na bango. Non, yo ozana bana na yo yo opesa bolingo makasi na bana na yo bolingo yo opesa na bana no opesa na bana ndeko no te eza ndenge moko te. Donc wana nyo seza ba manque de l'amour, manque d'amour, manque ya bolingo na lobaka mikono so ya wana kozanga bolingo yango wana
kozanga bolingo yango wana oya kokolongwa olongwa na ndako na omoni ndeko na bali okokoloko tiaka songi na kati ya ndako ya ndeko na yo oza komona ka ba défaut ya mwasa ndeko na yo yo oza na ba défaut te yo oza parfaite donc mwasa ndeko na mtu aza na ba défaut nyonso to bandeko ba mama to tika makambo wana ba mabala mingi kufa mpona bani basemeki mabala mingi kufa mpona bandeko ya mibali bandeko basi mabala mingi kufa po soki ndeko no aza faible andimi makambo no abomi libala akomi komona mwasi na ye akomi soki ndenge nini po ayepa na yo to yo yepa na ye opompe ye matoyi na ba salité na ba poison ya malobo ezobi na munoko neza poison parce que munoko na biso ebimisaka bénédiction munoko na biso pe ebimisaka malédiction donc soki oye na maloba mabe ekomi poison ya mona de mutu comme kopanza il faut que ça attention tout le monde a kaka négativité biso basi biso ba mama to mona kama kama biso ka négatif positif ezalaka te donc so oye pa muninga oza oye pa mwasa ndeko ndoko omona kama be komone wo mwa malamu te ato mone mabe benga ina malembe koloba na ndeko na yo te benga ina malembe mama tala na yake pa na o mokolo na mona ki ozalaki boye sala effort mbala simo za na bopoto tala biso toza basi entre biso basi tala soko sala boza malamu te na koloba na oza entre biso basi esuka ka wana mbala sima sala attention na pete moninga pa koyoka boye ayoki ne singole be libisanga basi na osala effort mokolo bela yete okeli banda okomona tata mwasi ya Pierre nakena ndako na itala boye tala obandi mabe ya mwana de kindoki ya mwana kindoki ezali manque d'amour kolukela moninga mabe kopesa moninga esengo te ya mwana de kindoki ezaka te ke nakangi yo na bomi yo nake nasali yo mabe cause nasali so na fini yo kingo non kindoki yango wana ba acte ya mabe ba acte ya kodétruire ba acte ya kopanza foyer ya mona de kindoki tomona ngo mingi botika makambo wana botika bandeko nanga botika basemeki botika tokobalaka bandeko na biso te tokobalaka bandeko na biso te faut babala baza na libala na bango baza na mabota na bango biso nde tokosoutenir bango na baprière biso nde tokosoutenir bango na bolingo tokosoutenir bango na songi te tokosoutenir bango na bamaloba mabe te boluka kimia pa nyonso bazali boluka kimia boluka place nyonso bozala bomema kimia place nyonso bokoma bomema esengo moto nyonso tokomona azala esengo po yesu ye moko aza esengo soki ozangi esengo ozangi kimia oza na yesu te tomona bato mingi bazaka na bakate basambelaka bakendeka eglise omona bango wana nde motu nzambe okozonga mokolo yesu okozonga mokolo yesu mingi baza kobomana na nsima na yo baza kobomana na nsima na yo okomona soki babandi kolobaka nzambe awa okanisi mpe soki me mawa mingi nzambe asala biso kaka grâce apardonne ka biso nyonso tozaka ndenge moto parfait eza te biso toza bato na suma me bandeko ya basi botika bandeko bobatela monoko ndenge nalobaka bikonso bobatela une bouche qui parle beaucoup ne manque pas de péché monoko elobaka mingi ezangaka lisumu te okomona mpe likambo su mpe bovandi na onye esani omoni mpe mwasa ndeko nazonyokola ndeko na yo ndenge yo omoni ofandi mpe nie esani mpo yo moto okokoma jamai mwasi na ye esani esa eloko te oye na bolingo nalobaka mikono surtout bolingo eloko ozoboma biso bato mangala tozanga bolingo toza kosenga bolingo totika na kosala na mabe tobatela monoko oyo ebongisaka mpe ebomaka tobatela yo mama yo ndeko yo semeki soko boma libala ya ndeko na yo kende ko se repentir soki monoko na moto epanza bango
libala na bango kende ko se repentir senga pardon na nzambe na osala soko sala kama be na nzela wana ndeko mobali ndeko no mobali lelo bakabona mosi pona yo kende ko senga pardon po soki osengi pardon na nzambe te osengi pardon na ndeko na yo te osengi pardon na mwasi ndeko na yo te otie libabe na kati na yo ba misusu baza komona azolela ngai ye nazokoka te problème na yo mo moto koluka mo yo mo koluka na monoko na ndenge okokopanza opesa accès na diable a utilisé donc bandeko na ngai ndenge nalobaka ngai mamani nalobaka na ngai mikolo nyonso nakoki koloba te ngai natonda bolingo koleka ngai mpe nazolela yango ka nzambe atondisa bolingo na kati na ngai ngai mpe naza na ngai nango te mais toza bana nzambe toza kolela ka nzambe asunga biso moke tomeka na kobongwana kaka ye muta obongola biso po ye muta sala biso toza na nguya moko te ya kobongola mutu kaka moke ndenge toza koloba ndenge kaka toza koteya moke to bozoyoka bozosala effort ko changer bozala malamu toza na bolingo po tozanga bolingo mutu azangi bolingo akomona ne yawe te oyo azangi bolingo akozala ne pembeni ya yawe te donc oyo nayeki nango lelo yango wana yango nayela bino bansemeki bolinga base bandeko na bino bolinga basemeki bolinga basemeki botika kokota na kati ya bakamba couple ya ndeko na mwasi na kokota te tika bango bongisa bango na bango etali yo te koya koimpose na ndako ya moninga te yo luka ndako na yo moko kovanda oimpose makambo oyo olingi me ndako ya ndeko no eza ndako na yo te eza ndako ndeko no toboyi me ndako toboyi te eza ndako na ndeko no mpo boza libota moko me oyo aza na kati ya ndako na mwasi wana nde ndako na ye po bato so babalani bako mutu moko ekama nazalaki nango yango wana oyo nazalaki kopesa bino lelo yango wana nzambe apambola bino mingi ndenge bobengaka ngai nzambe apambola bino mingi ndenge bolandaka ngai nzambe apambola bino mingi ndenge boyambaka na bandako na bino nzambe apambola bino mingi ndenge matei na ngai mosusu napesaka bino ekotaka bino bozalaka na esengo esalaka nga mpe esengo mingi nzambe batela bato nyonso bayokaka nga nao bayokaka nga te nzambe pambola bango nzambe batondisa bango bolingo yo oza bolingo nzambe tondisa bango bolingo na kati na bango makambo mabe ezala te tolingana mpo tosangana tozala bomoko mpona kotonga mokili nzambe merci mingi vraiment merci Saint-Esprit soit béni merci Seigneur Jésus pour tout napesi bino merci tozo la caméraman na biso ya sika oyo tozwi na kati ya RD Congo info.fr Jo Angela Flèche ya nzambe ye mutaza kofilme biso mikolo oyo nzambe apambola ye mingi napesi mbote mingi na bamama nyonso ya mipa ya mipa na Champigny napesi mbote mingi na bamama nyonso balandaka nga mokili mobimba napesi mpe mbote mingi na papa Innocent na Chicago nzambe apambola yo apesa yo nyonso motema nezo kolinga botikala malamu na bapambola bino apesa bino nyonso mapamboli nyonso kozala na esengo mikolo nyonso tu ciao bisous au nom de Jésus amen.